Bonjour pe bonsoir bandeko na biso ya lisolo ya Congo, bo s'abonner, bo liker. Ba mama babengi balobi papa il faut loba. Nakoloba kaka lelo na lisolo ya Congo. Ba papa bobetaka ba mama mpo na mbongo na poto, tokoloba yango kaka lelo. Ba papa bafingaka ba mama mpo na mbongo, tokoloba yango kaka na lisolo ya Congo. Mpo na nini unité na ndako ya libala te likolo ya mbongo oyo osungaki nga, nga nasungaki yo, bose retrouve bitumba na bitumba kaka na lisolo ya Congo. Bolanda biso, tokoloba bosolo. Eloko biso mibali faut to comprendre na poto awa ezali unité na système. Toye lunda, toye koluka kowelela nini, kowelela nini? Toloba bosolo, bosolo esikola bino. Papa mosusu alingaka mbongo ebima te, papa mosusu alingaka kopesa mwasi mbongo te. Soki asombi de mapapa, papa akangi kanda. Mais papa soki asombi na ye kaka ndenge asombaka ata 4 chemise, problème eza te. Mais mama soki abimisi kaka oh no litungulu na compte na ye, bitumba ebimi. Kochange comportement kaka soko mama abimisi mbongo. Ah, lelo tokopanza nteke, bato bacomprendre vérité ya poto et surtout na États-Unis ezali nini. Bapapa bakendaka wenze, vérité nango ekobima kaka. Papa apesaka mpe mama espace. Likambo ya mbongo, oyeba wenze, oyeba wenze, oyebi wenze na poto likolo ya mbongo. Parce que awa bawenze na bango eza neti bagambela te, neti bazandu te, babongisa yango, babengi yango Walmart. Bakendaka basombi biloko, bapapa bakoma kokende kosomba biloko neti basi. Mama olingi nini? Litungulu, ai ndembi. Omona papa asombi nyonso kaka mpona mama alia te. Bongo mama asomba eloko na ligne, attitude ya papa na mbeto komona echange. Toyokanaka boye te, comportement no echange, okomi kolinga makambo ya mbongo makasi. Eza kaka parce que mama asombaki lipapa. Toloba bosolo, bosolo esikola biso. Mbongo eza na suka te, mbongo eza na suka te. Est-ce likolo ya carte il faut beta mwasi na yo? Est-ce likolo ya carte il faut finga ye? Toloba bosolo, bosolo ekosikola bino. Il faut biso bapapa tobongwana. Na Congo banda kokende wenze te, Walmart ezalaka wenze le mosusu boyebaka te. Donc eloko ezangi na bapapa poto bakonte misuni kaba omoni oyo ngombe na nzungu eza 5 misuni te. Pesa mama mpe espace, akoki mpe kozwa mwa 20 mwa 30 na système kaka. Bapapa to changer vraiment, bapapa ya États-Unis to comprendre que non, oui toye koluka, oui olingi koéconomiser, mais yo koéconomiser kaka na intérêt na yo moko. Soki omoni chemise ya kitoko osombi wana, okosilikela mwasi te. Mais mwasi asomba, okomi kosomba mingi na ligne, yo osombaka kaka, yo osalaka boye kaka. Omona mpe mwasi amanke yo na suka bagarre. Bamama mpe quelque part bocomprendre bapapa. Papa na kini azalaki na rien, azalaki mobali ya botosi, mais devant mbongo lelo akoma kolinga ya tinda ebele, yo tinda moke. Soki oyo otindi ebele wana ekomi bacharge epa na ye, mais ye soki atindi ebele wana eza bacharge te. Mais conséquence na yango ezali nini? Tokoloba bosolo, bosolo ekosikola bino. Bato baza kobenda baproblème na kati ya poto oyo, surtout na bamama na mibali, eza ah, nakoloba te, mais bocomprendre. Donc bato mpe totiki na Congo, bocomprendre. Mwasi mpe ayaki libala, papa mpe ayaki libala. Donc botya bango mpe eh, mwa kimia quoi. Esengeli avec modération esalaka mwa bien. Parce que mabala lelo ekoti mbai mbai. Omona kaka na kati kote na bino basengaka mingi, kote na bino mpe basengaka mingi. Eh, tosalelaka bango na suka bagarre. Te toye koluka, toye koluka. Donc ba papa vraiment to changer, ba mama pe toluka to changer. Poto eza lola te. Poto ezali lola te. Papa comprendre mama. Soki alingi okende wenze tika ye akende. Soki basengi mwa lipapa mpo na nini te? Bayokanaka kaka ti. Moto mosusu mwasi soki asengi ye mbongo journal na kolala te, azali koexplike mosala asalaka ndenge nini mosapi ekangaka ye crampe. Tokoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Biso ba papa esengeli tobongisa parce que ba mama baleli, babengi nga babi papa loba, nalobaki na koloba na kopanza nteke. Ba papa to changer vraiment ndenge noti koloba. Soki osombi elamba eza yango mpe problème te. Soki mpe mama asombi kosala yango problème te parce que même na Congo, meme na Congo mobali asombelaka mwasi elamba tuko mpe mwasi asombaka elamba ye moko ezalaka problème te mais kaka ekomi na États-Unis bobandi kobunda mais tokoekonomize ndenge nini? Il faut bomoko, il faut unité. Soko unité ezali tokokende liboso. Bamama, bapapa et surtout bapapa, botya bamama à l'aise. Bapapa oyo balingaka kaka bakarte ezala epa na bango. Soko boswani eloko ya liboso kozongisela madame carte parce que oyebi akokende nango place te. Te, ezalaka bongo te. Mobali aza chef ya ndako, me tambusa bokonzi no na limemia. Yo osombi mwasi asomba te, soki asombi obundisi ye, soki asengi yo 50 wana kutu problème. Donc bolingo eleka nyonso wana ezali parce que ozokanisa kaka obonga lobi te, babongaka lobi te. Moto abongisaka motu na sa mokili eza kaka Nzambe. Bomba no ndenge olingi, bomba no ndenge olingi, me yeba moto abongisaka motu Nzambe. Mwasi soki asengi pesa ye eloko mpe eza koboma, tika kokende wenze parce que soki oza kokende wenze mingi omoni contrôle ekomi makasi. Tikela mama espace eh? Tikela mama espace papa, eza bongo. Awa toza na poto, poto ya Amérique, ba problème ya ndako ya mabala eza kuta mingi wana. Ekomi era ya wenze, tokende wenze wana motema no eza kobeta. Soki aponi atali kota bilamba osiliki, soki atali kota madeso osepeli, c'est quoi? Bokoti wenze tika pona te. Tokoloba bosolo, bosolo ekosikola bino parce que nabaki na émission na koseka te. Koseka nyonso ezalaka esengo te. Papa soki amoni kaka mokolo bafutaka, tokende wenze mama lata, bakolata nini? Olingaka somba te, alata nini? Mpo nobundisa ye te. Bapapa tozwa kimia, tozwa kimia. Oyeba mpe mwasi azali na mwa droit na ye, ata bino mibale bosalaka yo koma no yanke problème eza te, mais aza na droit na ye. Soki problème eza oexplike ya kocomprendre yo. Tolobaka bosolo, bosolo ekosikola biso. Awa na mboka États-Unis bamama na bapapa babundaka kaka likolo ya mbongo, surtout bapapa lukengu ya maboko makasi balingi bitumba makasi. Esengeli na bino bochange bapapa, biso bapapa tochange, tochange. Sepelisaka mpe mama, esalaka mwa bien. Eza basi misusu donc naza kocomprendre phénomène yango te. Banda baya poto, mwasi alobaka lisusu te. Soki olingi oloba na memo na poto, soki alingi azongisa boye te, soko ngai te mbele ozawa te. Ah, soki mpe tolandi. Lelo mosusu ezalaki nango mpe ya nyongo, biso nyonso tofuti kaka, tocontribue, tobundi bundi, tofuti. Mais unité ezala ti mpo nalobi tosala makambo ya malamu. Unité esengeli ezala. Bapapa fungola maboko, bapapa tofungola maboko, bamama bofungola motema, bolinga bapapa makasi, enfin ke toleka na koprogresse. Parce que soko to, to ekomi kaka lelo oswani, lobi oswani, en tout cas je vous assure bokoprogresse na bino te. Awa toye koluka, toye koswana-swana te. Bosabone, bolike na Lisolo ya Congo, tokoloba bosolo, bosolo ekosikola bino. Eloko mosusu nalingaka koloba surtout mpona bapapa, yo oza kaka likambo moke, soki boswani olingi opesa mama carte, opesa carte mpo nini? Yo, yo kabaka te, tikala nango kaka, ma explique ye, explique ye et puis changer, banda kokabela ye mpo na yo mona yango kokaba problème eza te, banda koparticipe le mosusu na développement na ye. Tosabone, tolike na Lisolo ya Congo. Carte ya mama, mais papa bombela mama code, est-ce que ezalaka? Tokoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Basi bozala na botosi na mibali na bino, basi bobanga mibali na bino. Poto ezali lola te. Tokoloba bosolo, poto ezali lola te. Esengeli vraiment bofungola motema mpona botambola elongo elongo na Nzambe, bokolonga. Lobi ekozala vraiment elonga. Soki botamboli kaka ndenge boza kotambola ndenge wana, bokocomprendre ke no bozalaka bino lisusu na libala te. Boyebi eloko nini ekokoma na libanda? Bozalaka neti mwasi na mobali, me na ndako bosi bokabwana. Bongo bolingwa ndenge wana, bapesa bango Kongo ya 2 minutes, bongo divorce bokozwa, bokondima te, divorce prématuré, parce que mutu na mutu aza kokanisa mabe moninga asali ye na ndenge ya poto. Bolimbisa eleki nyonso. Bamama, nayebi bosilikaki makasi ndenge boyebisaki nga bapapa bama okende wenze, bapapa balingi obanda kokonte misuni. Papa akontelaka nga mapapa, okomi na mapapa 5, okomi na mapapa 6, mosusu euti wapi? Ozosakana na mbongo. Papa, zwa kimia, zwa kimia, linga mwasi na ata komi nango 10, explique ndenge makambo etambolaka na mboka Amerike. Tosabone, tolike na Lisolo ya Congo, tokoloba bosolo, bosolo ekosikola biso. Bokolanda biso na deuxième partie, tokoyamba bamama Amerike, bamama mosusu bakoleka basexplike verité ezali nini. Oyo nalobi likolo likolo mpo na lelo, tosuki wana. Bayo.